Le grand collaborateur Christophe Songo, Nakata Madia Star TV, le vrai Kiko Kikonda Mbuta, papa social, Tadi Ileda, Angèle Loué, la mignonne. Bonjour, bonsoir famille. Na pisi bino mbote na komo na yiso ticket nzamba lola asala biso bolam na mokola lelo. Tolobaka bande ko nanga soto funga ba kamera na biso engolo baki eloko moza na komite na biso pourquoi pas tolobelango. Oyi bikata liso mutaska na katama bia Star TV please. S'il vous plaît famille, soko ko like, ko tsa commentaire, o s'abonner, o partager. Et que cela biso bien makasi mingi turuba kabande konangai ezali misusu ba kwangu la vidi ba kongolela bangolaise biso tozali moto moko j'espère que na lobi eloko place ba bi kresa faire songa ba songa ba bi kola eloko na kata London bande konangai tozana sango ya mawa comme nous na comité na biso ba kwangu la tena ba kwangu la emir ba ke ba kongole yangambu na biso na Brazzaville kuna biso tozali bato moko. Ndeko na biso ya mwasi na kombo Bijou bandeko langa avant na mboka France na Lyon bandeko na ngai ndeko na biso Bijou to klali ko la mukaka kake to moni ba video komo tambola ba message komo tambola ndeko na biso Bijou abomi mwana na mwasi oji se to zo ibate eloko nini e komela ki ndeko na biso Bijou po akoma na niveau ya kosi mamwa ane na nzo tope azwi mbele ya banu kutuba ye na mutema bande kunangai. Atubi kake sika oyu ya ke mutu akoyu kukufa. Tanga salibu bande kunangai la ambulance peye batataka babinga ambulance mamimi mwana na hospital. Tangu ba memwa na hospital batambilesi mamwana deja ke mwana zahe deja ya kukufa. Meba nusaki wangu seplaste babumba kina unu epinyuz wana. Taba kumu na hospital, ba mikini kutia na machine, ba mikini mamikiria, ba yomu na ke moto akufi. Ba anuse biso, ndeku na biso, amwasi, mwana na biso, leki na biso, akufi. Akufi liwande ni ba ndeku langani na utul bakake, mama la bango atubi embele. Meko tala ndeku na biso, bijumbo ungo ba ndeku na nga, fasuna koloba, ba ndeku na depresyon eze loko mabe. Mwone yoto mwona kami na ba rezo soso, mwona mutafungule life na ye. Fason mutato sa la video bande kunanga soki saint espoir fongoli miso tali mutwana elobela mutwana mona ke mutu azana problème pa mato mona ke mutu mazo sa la life azolo ba makambo azolo ba kote zata na sens na makoroté mais o mona azolo ba kaka azoto mboka la ba life o komona ba photo mutato poster za na tina moko te bande kunanga to se kakate ba te bil bazana ba dépression. Ce qui est côté na Facebook ou yande kuna biso bijou mbo mwa bande kunanga so te ba video na e nde ko mwa se asala ba video aloba ka ba bêtise bande kunanga a bomba ka ba kombote ye place ali nzaka alobi nzaka place ali su alobi lisu bande kunanga yango moni nde ko mwa se oyo azala ki deja na problème me ba video muso e bimi ke mobali na ye no ba refula ki ye ba musa ba refula ki te ye muka zonga ki ba ndeko na mboka poto ba refulu yo muko zonga facilité me ba ndeko musa to zema ba fa ensemble ndeko musa ba lubie ki
mobaine ya zela ki muto ba kula abanoko teka kindo ki mno mbuzoe babano teka ba putulu nande ngisela yeke ba semi ndeko na biso mobali azonga na ye na mboka ya Congo donde na biso bijou atikala lokola single mada femme sel na bala na ye misa biso pasi na mabandi kulanga kulala kulamuka tomoni ndeko mwasi abomi mwana na ye bande kunanga sela ki mwana muke tonga ba ki non bébé ya musa kangile mais jeune fille ya mukolo bande kunanga jeune fille on peut bande kunanga za deja kokola za mineur te elo zo kam sa biso bande kunanga tokeba bande kunanga mboka ozala ba problème ebele au commande mutu musu fasa solo bana Facebook na YouTube bande kunanga so cet espace tu a qui a prier pour na mutu ana ezo yebie te bande kunanga lo belo ko place prier pour na ye côté le bande kunanga biso bijou bande kunanga zo ke mutu moko azana ba depression ba kamazolo bazo mixer ma kamba de kunanga bino bo boyoka ba komata ba balobaki na ndengo bijou moko akoloba boyoka nini qu'est-ce qui s'est passé bijou mbon azala ki ko swana na mwana na ye ya mwasi mwana wa 24 ans bazaki ko swana na bango ememi bango na bitumba enzo ayepo akabola bango bomona ne maman isalamaka e nako kabula bitumwa zo kabola ne maman nae azwi mbeli achubi enzo na motema un coup a suffi pour que enzo périsse achuba ki a deux reprises te a cinq reprises te une fois seulement na motema et moi na kweyi nde ba obi moi la koufaye sur place parce que ton ba pompier ba yaki il n'y avait aucun signe de vie et ba obeke il y a pas d'espoir mais le roi mundele aninga kopesa mutu chance Alinga te ko précipiter ma ramu po ba ya ko accuser te lobby nde ba brancha ki na machine et c'est avant-hier que ba débrancha ki parce que déjà jour est venu mis à la maki baba ki qu'il n'y a aucun espoir il y a pas d'espoir nde on a biso bijou mbongo so tali pendant qui Barbie est à dépression. Sauf côté na Facebook naï, au taliba live à Salaka, on comprend que elle est dépressive. Déjà, à ta posté photo m'ta émaraté, m'ta ta commentaire ti. Bah direct à Salaka les arata na ba viewti, mais elle le fait tous les jours, au moins 3-4 directs par jour. Et nous sommes à profaner la insanité. Elle est tellement vulgaire qu'elle est à l'obaka à Bagroum. Aza, Congolais, Aouta, Kinshasa, Nayolo, Akepoto, Nemoto, nous sommes à Kenaro Luka. Blaso et Monique, Lipa et Pesamela facilement. Mais arrivé en Europe, Aniata qui vit à Mambeta. Moi na ou ya bomi enzo papa na e barifulae. Bon, na ebite si fwa barifulae to azonga po batumswa de azonga ki. Men na ndenge pinda ma solo mwa na poto mwa wika ki nde za azongi. Te ifwe za vraiment barifulae po wabiye pa za ki mtu ya systématique. Te kabilo a zel ya zolo ba putulu. Ne ba kangare ba refoulaye. Et ça n'a que bijou atika la femme seule.
na ki femme seule na yo wana bien avant que tout baka bwana mobali. Elle a toujours eu un caractère insupportable et inconcevable. Akenara bene bazani kiri na bango ne bakena bene ce basimba bakisi ce basimba bakisi te. En tout cas, je n'affirme ni n'infirme. Mais tout ce que je sais, en suivant ces directs dont je vous ai balancé quelques extraits, vous comprendrez ou vous conclurez d'avec moi que elle était peu normale. Pour Mambo Yoloba, au finga, à la genre yabato ba mon arkaka. Kindoki, batbakoufa, bazo ensorcelé, bazo envoûté, bali baboumé. Et quelques temps, c'était le 4 novembre. Azali koloba kenga na mboma mwana ngati. Hello konini siko etikali yo yonani yonani. Yo mlinga ali ambonga musicien. Si Pauline o ka moko luba ki wazana lili. Koloba no mona ke moto mutu neza normalité. Na Paris so ki wapi wa ko tekela ngaba sake pa Claudine Belo ko yem ta bobeta biso la papa la Claudine. Masola matatete. Yo ka ba gros mona la lobby misa. O mona ke mutu mona. Mate. O sala nga coup d'état ti na Benin. Ti na Benin. La Benin o sala nga coup d'état ti na Benin masola buzo ba pobo landela. Tata on garçon na laxinga deux personnes na laxinga ma kata na bango. Na ki pate na lobate. Combien de temps? Combien de temps pour banda kala pour ça la nga jeu wana poupette pour beta top nga nga bene nga na éviter deux personnes garçon à Roberto garçon mon Roberto le diba yaka bayamba ba tuna mai ngala mai biso to yamba ba tuna mai tokande ko sala jeu pour kota ça no kota na vina bino bayamba ba tuna mai kutu ndenge zamana na nini na soit kutu quelque chose la pc mais au défi à benenoa lidia soki na moi ça Roberto wana baba benga nga bando finga nga. Parce que le roi va se faire on a Facebook, tu vas continuer à Facebook, dans le groupe, tu vas dire que tu pour peut-être que tu relé dans Fofo Momene. Tu as relé dans Fofo Momene. Si tu as dit que tu es là, tu vas dire que tu es là, tu vas dire que tu es là, il paraît que tu es là, tu vas dire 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 que tu es là, tu Biku mo bwa riso musicien JB. Ebanindeni nino botere milama. Masolona ya masolona bisote lo nini bino bola dia bavia bantu. Ebanindenge nini yo zo landela vina nga biku mo kwasa na Londres i pare aki kama da coxon pe sa coxon sa pa to coxon nga Londres sika i pare zo ki yenda ke ndara ta hebu kutata vina de legne omi. Asa mo na kalu kota ba bela ba Rebecca. Nga na yeda ta ba motela se rona nga na yolote. Eloko nini ozo luka vina nga eloko nini. Eloko nini nga na eloko salate tikalina yoka so sala ndaku ba se ba manja se so uzwanga e ba nini nini e tikalina o anga filo kofi yo na mono lokola wa mtu e salate yo na zipi lo mina mire mire yo so sala boyo o mtu mwa o sala boyo bo kono sa o tele mina kitata na mire o sala ko tele mina o sala je boyo na ba jela no o sala ka boyo yo manga ka mano yo o manga ka mano sibina ko tina mo reset na kabili mo reset de lanti. Na uti na Afrique poto bien na ki Afrique ya kabele la ntalo bio amuni lisu moko ezati kabili lisu moko za tende ni njoka ndia ki kumonte bo bande ko sala na sans ni kumonte bo bande ko sala na kabele mo reset la ntalo bio eh bijou ya ma copine eh to kene ko bwa ka hotel de la fleuve kali ka ba hotel de la fleuve ngamu na betela ma business na bateka ba nini alobi na ngai tu ko ta la fleuve wana a solo ane ma solo ka place na hotel ya Afrique ma business a piqué. Fali à son mandat, nous avons gâté. Pour qu'il y ait un sous-staff, nous avons gâté. Nous avons fait des photos à la pièce. Ma maman a dit que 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 tout à l'heure, on a dit que ma maman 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 a dit que ça n'a rien à voir. Mutu mutu na makam na ye. Ngana yegi na mukilite po hoteli mira bavia batu mutu mutu na makam na ye. Mutu mutu na vi na ye. Eloko nini yo luke pananga. Eloko nini ozo lika okotsa ngana ba fere na yo. Oko goma nani. Me Germaine na bana na ye okotsa vi na ngana makam ne. Ngana yegi lokwa mama na Germaine te.
banda na zaki kuna na dialogue mama j'ai maintenant dialogue ba ngote na kota na vie na ba ngote ba lande a vie na na sans ni e ba ni nene ni so ki falon ya germain na zo luka mtabo ake ko luka kuna biso wa biso filo ko fait de télé mais ba ngote moto moto na makam na ye moto moto na vie ne e lo ni en tout cas bande ko la nga esa passe na ma bi mo zo ke lo beli ya bijou o mona ke bazane be kirimo ba kengaka ko sima ba kisi bazane kirimo ko ba kangama bakina ba bende bande kuna nganzo to malili bino moyo kine ndo ko mosa zo ba makama zo ba ko bande kuna nga ezo kana mutuna makolote o kisi na kenda kiki na pese lanti abimili suma ko bona bobo bo ko tana carte na bino mutuna mino tuta na mi bande kuna nga eza pas na mawa eza pas na ma bande ko zo we la vie viso zo we lo bande kuna nga o ko sukulu ko ande ko bijou ye wana bumi mwana na ye vu aussi ton rôle bande qu'on a enlevé le comme habitude bande qu'on a nga au bon rôle bakay bilobe la kaka bo mais pas comprendre te botande ko moi se fois ça zolo bande qu'on a nga azolo makamo ko zolo ba ya nga zolo ba nini fofu nga mama toi na oyo ka est très bien azolo ba nini ni na cause a vie oyo na ina zala bien a cause a vie oyo na ina lata bien a cause a vie oyo na ina zolo ko la ba okuna Nabe kiro bandeko na tout ça très très attention. Bandeko no bokina rabene. Bokrami satumine. Boyo sokolo ko la bijou to repetango. Isa passe na ma bandeko na ngai. Koneksyon so sala nga ma vanga awa. Bon boyo ka ojo tina suka. Tina suka bandeko na nga. Tina suka. Si on tozo tuna. Na benda ngo kiso bokena kozwa papa pesa mno kaka mbongo mbongo ope malunga bandikuna to mona ka yangote kembo koza la ke obeti kayu na yo apase ya poto oyotukanda kuno male malem ekosila siko mbongo bokena kozwa na benda bandikuna nga bulga botonga immeuble na 2 mois na kopanate na 3 mois obando kotonga immeuble pe sili comme somme la Kevin se voler en wana franchement bande ko nazo comprendre de ko bijou oyo nazo comprendre bande ko nanga nanzo to malili face zo loba eloko nini yo ozo lande la vie nanga eloko nini ozo tele mira ngo ngotsa appliquer nga makama ba musicien na imite musicien mo asale nanga eloko tela bo mwana na lielo kwa mama niti ya papa niti ya sale la ngelo te bandi siko ndenge ni niyoke kukoti la nga okota nga kata masola miziki mtu mtu wana vine yonde ni wana bezuka paske yotike na hane ituala bie na hana mzamba pambo la nga mamba kitoko na hana magamba bie bandabu mwana na koli na vya bie siko yoli nyo zwango ome minangani kwa fimu wa swana kata ba mizisi bino kukoti nga la makamboyo bino ano nino ona ndina nga odre bende ba naba nani ba bende nwa baba nani batika lika kubu mabatu na kuna kongo ba bende nwa mba ubu mabatu Bazala nani, ordre de la mort, ni la obimisa, ba secret ni nga la obimisa. Eza masoro ya, babenga honi, ya sireni mwole, ba su mboke ya bie, mboke ya na pe, ya na kimia, ele la mi nga yoka ango. Bandana ya Fransi, ton mabisa ba ngabi, nga pina yoka eloko ele la ka. Mabisi, ton mwole ba ngabi, eloko ele la ka na kumbre la tina yoka ango. Mabisa, ebisi nga bina nga bijou, eza, ya, ye bati yon na buroko, ba lobe eza sireni mwole za ka, su mboke ya na pe, mboke ya na kimia. Nga na yoka rango, na tunia lobi na nga biloko na santa rango depuis na ya France. Na yoka rango ka ele laka. A lobi wye ele laka, esa siren fe mboke ya biembo gana kimia ki doswa bison mbali. Sa kena kwa, sekre nini siko, ya maramba awa. Sekre nini, ya maramba France, sekre nini. Sekre ba magi ba ele grana tele. Le sekre de magi, ba mou ba biwa, le sekre de magi. Na ba magi, se na ba sekre na mwande ba bimisande, ba sanra ba jina mwa ba magi. Siko yon golo ba sekre ba prezant nini. Sekre nini na prezant, prezant nan. Président ya nini ya association ou bien président ya de la République et là quoi sirène elle est là on ya pour le soki mboka izana kimia na yoka ngo sirène na yoka ngo bing na ngina mabizi na et là na yoka elle est là boya lobi na nga esas mais ba yeba yeba il sait na boloko na il sait mamba le puta président sirène na boloko na izana abi ba il sait abi yepe ba il sait ngo elle est là soki mboka ya na kimia to solo la kabunga na bitira ko pupeti de tout et de rien. Elo nini oluke paranga. Elo konini sekre nini sekre de ma odre. Odre nansyon. Bino mokosi nga nga bedre emirene. Mlonga biso sana odre na biso. Atuni bijou. Yeta atuni nga bijou papa sala. Nga papa asala gana na zon. Nga biso sana odre. Biso koutu papa na biso. Ya beta sa rien avwa mire a bedre engelote.
On peut être dans un monde. Naïbi ta vie, la binote. Soit ça qui n'a pas été pas la bino pour pète, n'a pas comprendre. Soit ça qui n'a pas été la bino, n'a pas comprendre. La femme qui n'a pas la bino, n'a pas comprendre. Soit ça qui moi, n'a pas la bino, papa la bino, la maman, n'a pas comprendre. Mais n'a pas ta papa à bout de mon mène la miche bouette. Maman à bout de mon aïbi à bouette. Sur le loco nino, l'an de la fille. Et loco nino, sur le bétical et tical nani. Comment y'a oubite à ma solo, on a l'aile oubite à 7, oubite à bitra dans ma solo, bide. Et tical nani. Etikala ni eloko etikala eloko ni etikala yo muto zwa obonga deni yo zo tola ndela muto mo bo yana vina ina sansi ni ba Claudine baba nani Claudine yem ta tindi susu mwana unani atindi kokso na tindi nani atayebisanga ike kutu mwasi mo so ina ni kokso to bala linda na bi linda linda mo bo yo ya ba abaoze ri pa ma koko na ni linda na linda ngote. Naibite, masolo na bino naibite, masolo ba kokson naibite. Eloko nini yo zola ndela vina nga. Nanu mwasi na nanu wana na yebiete. Na yebi nanu ka epa na bango. Nga mna pesa e nanu te. Azaka ndeko na bango. Masuka mbula bango mokuna. Nanu nga na yebiete. Naibi mepa epa ba gie me epa reke leki ni mo nanu wa zapo. Sanga ubishu epa epa gie me ane. Ana leki ni mo nanu wa nanu wa nanu wa nanu wa nanu wa nanu wa nanu. Na kena me pepa ba gie me te na kena lugo teli la dina futila ambo kena luga futila nga mfaza ba gie me. Nga na ebi bango te nga na mungamba ba Claudine te. Papa na bango te po Pauline obe te na mo ui pare ke biloko papa na ba Pauline ya ba Claudine ba nini na ye ba biloko de kola ksara na ksara bat makata. Osala jie wana na nganga bene. Nganga bene asala jie wana na kosa te Roberto nga ebi tesho ba yaka ya ba benga ale mora pari yo na ya bozo landela. Li solo na beta ka hotel romino asa ki na pa tsuri na nini yo na nini yo suri na porte tsuri ya nini ya klini ya kusu. Mwona ya na chance li se li solo na nga moko. Yom to landela ma solo na ngati. Eloko nini yo landela. Eloko nini shiko etika li yo nani yo nani. Yo venga liya mbonga misisi eh. Si Pauline au cas moko lubaki wa zana lili soki na Paris soki wapi wa ekoteki na ba sac et pas Claudine Bello ko yemta bobeta li sura papa la Claudine masola makatetere mate bozala nga coup d'état tina Benin la Benin bozala nga coup d'état tina Benin masola buzoba po bolandela tata na garçon na laxinga deux personnes na laxinga makata na bango na kipate na lubate combien de temps bo banda kala bozala nga ba jeu wana poupette bobeta cop na nga. Bande konanga eza pasi na mawa bukinde ko mwasi faso zoloba makamba bene makabanganga o abimsi secret na biso ya bimsi secreté abano ka ba voix makelele moko boye ayibisi muninga na alobi ke non ezala kaka bongo soki mboka intime ezali le règne mboka na ale la rabongo bande konanga eza kisi. Retour wane sali yango moni e bouje mouto anga ke boma mwana na ye. Bino mo bo yoke ojo. Bo ke lobe la mwasi fasa zoloba. Bene, makamla mnou na ebite, bo na boy. Bande kon anga sa fe mal. Ou alon nou? Na bozuyo amu kilo yo. Lobe toko tika yango. Ou alon nou la fami? S'il vous plaît la fami. Nas na lobe lok bande kon anga. Mouni vya kouwele la, esuka kama be. Mouni ba retourne te betin de kona biso bijou. Ou mouni derya ba segen. Ezo mouna ki ba simba yi kis na bene. Ren na bene wana lelaka na France. Koma ren na bene wana lela na France? Abi misne sekrete, yaba osu sora makamu susu bo na boy. Ngangana tina ki batu na mi bale bale kselenje tuna mi bale. Binu mou bo yuki, makma bimi. Koma bene bimi. Eki koma kese bimi, yo mouto wele la ka vi, nde ko mwasi. Yo mouto wele la ka vi, nde ko mwasi. Yo mouto wele la ka vi, nazara uka akingani, yaya, oko suka loko la bijou. Oko suka loko la bijou. Alo fami, biso yon sotu toki na boke binyon sotu, nde ko mwasa lobi, na sepe wole nde pe videyo ya nde ko na biso bijou fasa zo loba. Bo mwone ke so bolande lobel na ye, moto moko aza na depresyon moko ya makas, pe aza na problem spirituel. Pa maten de kona biswa ana, baza ba ser mo ba kela ba bene. To yebite, ba kongole ba kuma wo kela ba bene ko sala nini.
bande ko ba kuma okena bene mo mutavaine na France Belgique Londres quelque soit mboka nini okeka séjour na bene eso ke kope ko soma biloko ko teka oké business moko boy bi oké kaka congé bande ko na nga mimi zali bande ko na soza na ndeko kuna te azeli ko kosala te bande ko na mimi ba okena bene ko simba bakisi si ko ba soum soyo bi make ndeko na biso bijo akenda apakenda ka bene Bena kenda bande kuna ngai paretie a simba ka so e bakisi boye. Yon bakisi wane e pesa e retour. Yon mou bande kuna ngana otoro ba aso wokot na Facebook ne ba life na zo sala ezata na sens mokote. Na Facebook na ta moutu monta like a suma foto na e. Na Facebook ne so zo sala life bande kuna ngana za pas pa kou matana na 5 view. Nini bat ba ye ba ke e deja. To yebite zo zana soro bi simba to yebite. Me bande konanga yo muto za awa omona kake solution na yo foke na bene solution na yo fo batindo lokis momo na Congo poza la bo poza la bande konanga yeba ke okosoko lokola ndeko bijou malgré tout et c'est biso passe le bijou mo ka futa conséquence ne moko mais et que ko e pa mwana botande satan a trava bande konanga to ko ma presque na fin de l'année Boten Satan a travaillé ka. Satan a travaillé pa mama victime ya obani ni mwana. Bande konanga ya basi bande ko mibale bozola na la star na lo biloko plaso toti ka ba distraction. To epi ki to sana poton ba problème ise bele biso to pasaka na ngo. Oya ko ba ka sana na stress na pota za lukuta za duvunu. Oya epi ki na za la ki parate na la rabina na mukarabia oui to na mukarabia pa la grâce de Dieu na boite. Mais bison sous la côte mon mon résonne ce comme beau farti mon yé do mon yé papa mon yé lui à bande na famille mon qui bouge au pé au soupe ma stress au kanakité mais bande konanga tout ça la kama kam na lui ngité tout la pe entourage nini ah bicho to ke ke akenda baba na ko kenda baninga mususu na bene ekiri yom to ngé ekiri ba voyage place pour kenda yé bana raté Sopo kena bene o mama, ngonga yango, o konfese pa ansanze ma yoke lo mawa. So kite ba kiswa ne ko balu ki la ka yabino moko, talan de ko mwasa ki bo ma mwana. Mwana na ya mwasi. E banabodi de ko nangai, yo za wana normal. O za mutu, mutu neza ma bete maka mutu neza normal. Keke so problem ni mwana na salaki. Keke so problem de ko na salaki ma de ko nanga, o zwa mbeli, o simi mbeli. Mbelo mpo katata libo koto chata potate, bande kuna mbelo to chubaye na mutema. Na mutema bande kuna ngai. Batu msu ba kongole msusu, umuni makamusu to lubake, eza pa mvutuma satana kote liye, yaya, o eza Afrikite. Eza Afrikite, eza Europe. Umuni mundele makamaki ndoke, na mundele andima angu fremate. Mundele andima angu te. Kenenge eza wana, Eza satan mta kote la ki, mundele akunzima ya ngote, satan akote la ka, satan asimise ka mbeli. Yaya, na wala belo uko mabiti, mama pase sa bibe. Mwini makamuzi toko se la satana, satan akuta yeba ane ya ngote. Muna satan akuka mabiki, oh, melikamunga kuna zala ki atenga, kuna kene nanga kuluka mamachere sika mususu. Oh, nga kuna lala ki nanga, satan akutma ndi, unakuma okize, se pa nzambe na makomportman abiso. Mundela ebi satana te. Mundela rozwa mwa swanne bakangi baki bako samsa ye. Sopa wama na depresyon, ya depresyon ne isi la ka na prison, eza ka na prison. Eza ka na prison. Bande yon sopa zo kote la onan, toza ba kretien, to sambe la pona ye. Ba sambe la pona ye nan dengeni bande konanga mutabomi deja muto, toza na mboka mindele. Eza na mboka Afrika teke tribunal la Congo kuna ko comprendre eza bando ki afami ma kote di mama na ya tubi embeli me eza na Europe yo ka ke mundele web se ke no eza ba mvutme e kota ki bando ki afami ba landa ki awa mune komi de la fin de no bando ranga eza passe eza na mawa eza passe eza na mawa foto bo muna na nima to ti na nima ye wana Wana msusu owa mune lunga jende, wana ni jenu finaye.
yon te ra ou partage comme habitude dans Katama Bia Star TV. Fait le baka ke to fona ba caméra na biso soki elo ko zali to fona li caméra. Eze elo ko moins 1 minute mouke me sali biso passe na mawa. Ya ko mona ko mitan na biso to koufe li jeune fille on pa koufe na nini. Eza ta malade te ke o malade beli sa ki ye bona bonza mazo moli moni me bande kuna nga mama na ye mutabomiye. Eza mama moboko li te. Eza mama adopta ete. Mama wa bimisa en. Mama wa mema en 9 mwa na libumu. Bande kuna nga nzoto malili. Mama wa mema mwa ane 9 mwa na libumu. Poto mwa na ki mukili. Eza mabe. Mukili komi na suka bande kuna nga. Mukili e komi na suka. Minga rolo bezate, merci beaucoup la bande kobolandinga. Merci pour la partage na bino. Merci na ba commentaire na bino. Merci pa mato baksanga libone na yo. Nzamba lola sarabiso bolamu. Soke le komusa na komite na biso bande kolanga ata 5 minutes, 10 minutes. Pourquoi pas te rolo belon comme habitude. Merci beaucoup na moto no swalinga nga. Merci beaucoup na support na bino. Et lo sto rolo bande kolanga moto swalinga ma Bia Star TV. Toza na kandati na... Et puis, je suis en train de faire des choses pour la life. Je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses. Comme Jean-Pierre Bibiloué. Je suis en 169 de faire des choses. Je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des papa oyo. So bo voter bande kunangai bo sala de cité quand ni nol bande kunanga bo sala ka erreur li bo so to bo sala erreur ite bi foto la mwanza oh papa Jean-Pierre Bibilou et papa social numéro 169 ndeko ninga osa na erreur bande kunanga courage bande ko bazana mboka Afrique ba voter papa ona mo amba merci beaucoup nzamba lola sala biso bula moto muna ni malasima baba. Abonnez-vous massivement Mabi à Star TV. Il y a bicho à ce qu'on voyait. Bon, on a pas Star tout bon. N'a pas mon nom à ça. Bah, fin d'un aïe. Bah, bon, n'a pas bon. Y'a bouille. En tout cas, bon s'abonner. Bon s'abonner massivement à Mabi à Star TV. Y'a un bonheur. Il n'a pas qu'à sentiment. Il y a un bonheur. Il y a un bonheur. Il y a un bonheur. Baloubi, bon, s'abonner, bon s'abonner massivement à Mabi à Star TV. Oya ku s'abonner ta ku raté. Mhm. Pona nina ku raté. Ku raté po utala ba théâtre té, utala ba gadi té, utala ba émission té. Ya ngutu bi bo s'abonner massivement na Mabi à Star TV. Songo bo chanyo kanjika bi ya na ringe ya. Mani ya kami ko pesa nga pasadi. Wa.